balingami kati na nkolo mbote mingi bipai be bozali mpona kolanda biso émission na biso lelo tokolobela makambo matali papa Diangenda Kontima pamba te uta botama tuuti kokokisa mibu tuku sambo na libwa to 79 ans ye papa Diangenda azali nani na yango tosengi na bino bokoka kolanda biso nde na yango tokobanda na libondeli tobondela onkombo tata mwana mpe molimo santo nzambe tata nkolo yesu papa Simo Kimbangu ntango na biso ekoki po te tokolobela makambo ya papa Diangenda Kontima oyo azali mwana misato ya papa Simo Kimbangu awa ezali kosala biso tosengi na yo nzambe tata nkolo yesu papa Simo Kimbangu bozala na biso kobanda mpe kosukisa na nkombo tata mwana mpe molimo santo amen. Namboku ya liboso Nzambe akitelaka ukati ya mwana na Yesu likolo etikalaka pamba ino mokolo batiaka ye na efulusu namboku ya liboso Nzambe akitelaka ukati ya mwana na likolo etikalaka pamba ino mokolo batiaka ye na efulusu apesakelaka ete akosenga na tata na ye po atindela biso mobikisi apesakelaka ete akosenga na tata na ye po atindela biso mobikisi na mobu ya kotomoko na kamali bwana tukumi bale na moko Nzambe akitaka kati na molimo santu yende tata Kimbangu na Afrika likolo etikalaka pamba na liwana ye asekwato kati ya bambwala sato kino mokolo ya lelo yo likolo etikala pamba kulu Nzambe ya kitaose basusu bajali kolukela Nzambe na lola nzokande akitaka ose ajali kolia na biso ajali koloba na biso amibombi alingi komimonisa te na mobu ya kotomoko na kamali bwana tukumi bale na moko Nzambe akitaka kati na molimo santu yende tata Kimbangu na Afrika likolo etikalaka pamba nani wana ye asekwato kati ya bambwala sato kino mokolo ya lelo yo likolo etikala pamba kulu Nzambe ya kitaose tata Diangenda Kontima yo Nzambe ya bisoto ye bibino binongo jali nzela ya lobiko okolanda bino bolingaka komibomba bisoto ye bibino binongo jali nzela ya lobiko tata Diangenda Kontima yo Nzambe ya bisoto ye bibino binongo jali nzela ya lobiko okolanda bino bolingaka komibomba bisoto ye bibino
bino bozali nzela ya lobiko. Ya solo tukuti koyoka nzembo na groupe théâtre kimbangiste oyo babengi GTK direction générale ndenge tolobaki ete masolo mabiso ma mokolo mwa lelo ezali etali papa Diangenda Kontima ye azali nani. Soki totali na ntango ya bayuda mpona bokokisi maye mosakolo Yesaya alobaka ete Mesia to mwana Nzambe akobotama. So totali yango na Esaïe chapitre 7 verset 14 nkolo Yesu abotamaka. Biso pe na ekeke na biso mpona kokokisa maloba mapapa Simon Kimbangu maye alobaka na 1910 na nkamba ete na kobotama lisusu na 1918 ndena yango mwana na ye ya misatu papa Diangenda Kontima abotamaka le 22 mars 1918. Yango wana na kobotama na ye na kokola na ye azalaka na baninga bayebi makambo ebele makamusi pe etamboli na ye na bomwana nde na yango tozalaki mosika te na tata na biso papa Maivangwa Lutunu George oyo azali moko ya balingami baye bazalaki na ye na bolenge nde akolobela biso ndenge nini etamboli pe makamusi ya papa Diangenda Kontima uta bomwana bwaye tolanda papa Lutunu Maivangwa George. Papa kombo na yo nani? Kombo na ngai Maivangwa George. Papa banda tango nini boyebana na papa Diangenda? Banda bomwana na biso na tango bakanga tata Simon Kimbangu na batu nyonso biso na Mutarangenda tozalaka besika moko. Wapi? Na Ngombe Kinsuka. Bon, bilembo nini nango oyo etikala na yo na mutu oyo papa Diangenda asalaki na bomwana na ye? Likambo ya liboso nga na monaki tozalaki kokosala peshe. Soko toke kosala peshe ya kubwaka ameso na mayi alors akutala eloko oyo tobengaka muinga te kasi abwaki kaka ale atomboli mbisi ngai nake kukamata na tina liboke. Alors na yango biso mibali na leke na biso tomi tokamwe eloko ya liboso yango wana. Bon ya mibale aye kulakisa biso groupe ya faki na ndenge nini bato oyo baninga tozali na bango totiki bango sima biso toza kokende mbangu awa toza kokende mbangu sikawa akamati mwa likasa ya nzete alors abandi koyemba nzembo zipasi zingi vavanza mayela tweti monanga sokwa yembi nzembo wana biso toza kuyokila yango kaka lokola fanfare mobimba oyo ya biso iza kuyemba. Donc pasi mingi ezali na kati na mokili nde ezokolimbola ete na ntina ya mosala moye donc mpasi ezali na kati na mokili yango nde nzembo ngo ezolakisa te na nzembo wana na ntina bokangami aza kuyemba yango na bango baninga batikali nsima baza kuyoka ndenge biso toza kuyoka oyo nde kuna na mai makambo mibale oyo alakisaki fanfare yango alakisaki ndenge nini nango à part ça alakisaki fanfare yango ndenge nini fanfare yango cela veut dire tomoni fanfare te me ndenge ye aza kuyemba alors kaka ndenge fanfare na biso ebetaka biloko nyonso na bambunda donc boyoki na bason wana ndenge nyonso wana toza kuyoka ntango ye aza koyemba ntango ye aza kuyemba biloko nyonso wana biso toza kuyoka yango na bomwana ne kaka wana na bomwana na biso na mbula ya 1927 na 1927 ah bona ntango wana ye azali na mibu libwa po abotama na 1918 mbo likambo nini mosusu oyo oyebi? Bon likambo ya mibale ya misatu yango oyo mokolo ya poso alors sika ndako ya papa Mfumambanza ezali na ntango wana ndako izalaka wana ndako ya Ngombe Kinsuka bien oyo na Ngombe Kinsuka parce que muntu mosusu akukende na nkamba te mondele azalaka Alphonse na basoda na ye kuna na mai oyo biso tosukulaka il faut bakengela bon alors mokolo ya poso sika ndako wana ya tata Mfumambanza ezali mais à côté à gauche biso toza kusakana plus de 15 garçons toza kusakana na biso boye alors likambo moko iguti na Tisville na tango wana Tisville ye na bambuka balobi
tango mbanza ngungu tango mbanza ngungu balobi lelo tozali 1927 mena mbula ikuya 1928 mokonzi monene roi Albert na mwasi na ye reine Elizabeth bakuya awa na Congo me bakuyela na masuwa te me bakuyela na kumbi ya likolo. Alors kamu wana biso na groupe tozalaka ikamusie biso donc un avion donc avion ndenge nini na ntango wana ngai na kumi nkutu nanu na mbanza ngungu te na yibi eloko oyo babengaka train na moni nanu yango te me balobaka train atambulaka na raye na bibende. Alors ekamusie biso awa tokamwe tobandi kudiskite na sika tozalaki kusakana ale ye aza kotala biso. Après 5 minutes, tu kaka bou bou bou. Allez, tout à l'heure dans le Kengo, alors avion isakuya. Papa, wana kulota te vision te mais kumona penza ya misu vis-à-vis boy. Vis-à-vis. Donc avion wana iye boye iye kukita na sika ba mama bakotaka na mai na sima. Njete moko ezali wana njete ya mbila. Bon, na ntango wana avion ikitaki soda azalaki kokengela mai mulamba kubre mulamba apikabika kabe wana awa biso tomoni avion ikiti biso nyonso tolungi sika tozalaki kusakana ale tokabati mbangu gigigigi toza kudescendre po tokenda kotala eloko yango sika tokumi kaka sika batata surveya bazalaka sika bamibale bakotaka na mai tokumika na sika yango totala eloko yango ale epumbwe avion yango epumbwe ike likolo me totala boye izali susu ndenge yilaki te me ikomi ndeke oyo babengaka fuliagamba yango eza kokende. Alors iso totelemi kana na sika wana toza kotala or ke na ntango wana ye mutera ngenda atelemi na sika toza kusaka na telemi na yega wana akutala kabe biso bon mundele amoni yango te amonaki avion wana te loko yango toza kutuna est ce que ye amoni o amoni yango te. Ale avion andeke wana iza kokende ti ike na sika moko tobengaka zumbu ya kela tima ya bolandi témoignage elingi koloba nini kopesa bonzenene ke na likamboli ye oyo omoni yo moko na miso na yo oyoki yo moko na matoi na yo oniati to na makolo na yo esika likamboli ye lizali to simbi na maboko na yo likamboli na nde sikawa tokolanda maloba maye papa Diangenda Kontima alobaka tango tosepelaka mibu tuku sambo to 70 ans ya kobotama na ye le 22 mars 1988 na temple ya Matete ete ngai Diangenda soki nalobi na bino ete nakokomisa bino na esika elaka elingi koloba te ete soki bomoni ngai nakufi ete boloba ete yoka ye alobaki akokomisa biso na esika na elaka bobanga te bokokoma na esika wana tolanda maloba mapapa Diangenda Kontima. Yale boso totoni bino botondi ndenge boye ebele na mokolo oyo nzambe akanisaka ete malamu de apesa na papa Simoki Mbangu mwana ne ya misato ya solo tozana esengo makamu mingi mazali te tokoloba liboso mpasi esengo ekoyaka nsima soko obandi na esengo ntango mpasi ekoyela yo okozala omwana difficulté pati osuporte pasi wana tomoni pasi ya ndenge na ndenge kasi na mayele ya nzambe mpasi wana ezalaki na ntina po ate tomeka nano kotambola ndenge elingi ye e tomeka mpe kolakisa na baninga ndenge mutu oyo abengami ete image ya nzambe ndenge akokotambola nabotami lelo na 6 heures du matin na 6 heures du matin bamama batata banda ntango wana ntongo etani à 6 heures du matin batata na ngai bamama na ngai tobutama banda ntango eleki mwa mingi
na ye kuteya bino tozala na bolingo tozala bana na mibeko tozala bana na misala yo omoni ete biso toya kusala musala kasi na bato mosusu tozali kobebisa kasi na bino momoni nde solo bapapa ya kusalaka musala ya solo na kati na mutima ya solo bato yango bazalaka mulende kasi soko bakumi na sika na bango wana ebe balobi bato mabe ebe likambo malamu na bato mosusu kolobanaka sango kasi oyo makambo kitoko biso tosalaka mutu atambwisa yango sango azali te bamama batata tokotungela lisusu tokookisa bino soni te il faut tokomisa bino esika elaka oloba te soko nakofi lobi bolobi ete kasi ye alobaki nde akokomisa biso esika elaka te esika wana nzambe akotia ndelo na ngai esika wana tokotikela bino ngai jayenda na kosa kakotaka te ngai jayenda na kosa kakotaka te ngai jayenda na kosa kakotaka te nakomema bino kino suka ombokelaka ngai jayenda na kosa kakotaka te ngai jayenda na kosa kakotaka te ngai jayenda na kosa kakotaka te nakomema bino kino suka ombokelaka ngai jayenda na kosa kakotaka te ngai jayenda na kosa kakotaka te ngai jayenda na kosa kakotaka te nakomema bino kino suka ombokelaka nakomema bino kino suka kino mboka tata bino nde bokosepela nakembokembo ezali kuna nde bokosepela nakembokembo ezali kuna nde bokosepela nakomema bino kino suka kino mboka tata bino nde bokosepela nakembokembo ezali kuna nde bokosepela nakembokembo ezali kuna nde bokosepela mingi na bino bazali koloba papa diangenda apemi na ye ndenge nini akokomisa bino kino suka ombokelaka ndenge nini akokomisa bino kino suka ombokelaka mingi na bino bazali koloba papa diangenda apemi na ye ndenge nini akokomisa bino kino suka ombokelaka ndenge nini akokomisa bino kino suka ombokelaka mingi na bino bozali koloba maya lobaka makomonana te papa janunga nazali kati na bino mpe bozela makosalema papa janunga nazali kati na bino mpe bozela makosalema mingi na bino bozali koloba maya lobaka makomonana te papa janunga nazali kati na bino mpe bozela makosalema papa janunga nazali kati na bino mpe bozela makosalema tokokutana omboka tata tokomonana omboka na ye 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 tozali mpe kokoba mpe na batali témoignage to bonzenene ke tosukaki mpe na papa maivangwa george te tokomaki mpe na wa biso mama paster mama gwemani ye akolobela biso maye oyo ye asili kososola na bomoi
ya papa Diangenda Kuntima kati na ye pe kati na libota na ye tolanda mama Gwemani. Ma ozali kimbangiste banda bomona na yo bien komaki yango sima. Te banda bomona ngati. Ozali kimbangiste banda mbula nini? Ozali kimbangiste tango mwana nga abelaki. Pe totambole bipai na bipai. Tango tokune pa papa nde papa sungi asese mwana nga yango nakomi kibangiste. Papa nani? Papa Malongo papa Diangenda. Botambulaki bipai na bipai wapi na ba hôpitaux na ba bisika ndenge nini batamayele tout ça ou bien ndenge nini? Totambula bango bato okoma biso mondimi bato mingi pe bazo ba ko tuna biso ba question po nini bokomi kibangisi bato ba biso mingi pe mingi ba yebite tia nini to kote ngomba ba kasi moni kimbangu ndenge na lobi mwana ngai abelaki depuis 1980 mwana abelaki to mwana kote pe pa ba dote ba se ba mwana radio kutu na kisi amboka mwana bikite tanto ko sangote ah to ka deba papa tanto ko pa papa na mokoto komi kuna papa amoni mwana eko kusa mwana ngai nguti na moni na bi mwana ngai moni pasi mingi to tamboli bipai mwana ngai bikite sikoyo papa iko bisa mwana ngai kina na pesi ngai nguya pe makasi na kota ngombe yango wana mwana no nani? Mama Mbombo. Mama Mbombo. Botambulaki bokoma kiti na poto kasi zu malamu te. Tutambu na poto papa ya Tracy Pousse kudo Londres mwana tukomi kuna mwana azui malamu te. Kaka tango bokome pa papa Diangenda mbala moko. Papa Diangenda makoto papa iko kusosa mwana ngai. Ngona na mwana na bi nzee mosusu na nzee mosusu ezali te tina na koti ngomba yango wana nanga pe moko manati pe na tuto ngai papa iko kosasa ngai tina na koti ngomba yango wana pala ngai papa Diangenda papa Diangenda za moto na biso tela to papa Diangenda za nzambe pamba te makambi so papa sai na kati libota na ngai wana moto wana to bakate azenza be papa pamba te na ndinga kisi mwana ngai na ndenge pe alobi makambo ya leki na ngai papa baza bato na biso na site baza bato ndenge mosusu na ndenge nini bapesaka exemple wana mingi na bato sika na kendeke na bi papa baza banzambe liboso bapesaka témoignage ya mwana ngai apesi na kopesa tu témoignage na leki na ngai oyo alandi ngai leki na ngai azalaka moto bombeli masanga mingi epi le mosusu na memi na mokoto pe papa na papa leki na ngai papa ameka masanga mingi papa sa fero ko moko te ameka masanga mingi ya la kana ndako te ipana nga ala kate papa moni ndingi nini papa atani de kana boti abi a mama deke na yo bo peke sa ya mingi abi meka mingi te ape wana papa tango papa zana kamba tango papa ngini kamba sengi mo papa mo deke na ngai ayiko kufa tango leke na ngai akufi wana papa zana kamba tango papa zongi na kena mokoto nafuka mina zole papa deke na ngai akufi papa lobi mama na sina yebi deja na moyele kina yo ya solo soto yebi malamu nkolo yeso asalaka misala mibale mosala liboso ya koteya pe ya kubikisa ndenge moko soko totali papa Simo Kimbangu elongo na bana ne mitatu nde na mokolo malelo toli kolobela pona papa Diangenda Kuntima pona mbotama na ye ya salaka misala mibale koteya pe kobikisa wana ezali na ndenge ya nzoto pe na ndenge ya molimo yango na tango nyinso mawa ezangaka ye te mpona komituna te moto mwindo auta wapi esengeli asala nini po te asosola pamba te tozoki bonsomi uta 1960 kasi pasi na biso ezali be kokoba mpona nini tozali kososola te tozali koluka te eloko oyo esengeli liboso toluka yango wana nasengi na bino toyoka lisusu maloba maye papa Diangenda Kuntima alobaka na centre d'accueil Kimbangisi ya Kasavubu na date ya le 8 décembre 1991 soko tosengaki indépendance po ate tozala libre po ate tomikokisa biso moko tomimonaka nde tozalaki capable
nde tomi salila biso moko e tomi kukisa biso moko kasi ti na mokolo mo lelo tozali kaka ndenge wana eloko nini ezangi biso eloko moko ezali eloko moke ezali eloko moke kasi la paix ezangi biso tambola kaka na kati na Afrique obe tambola esika nyonso tu muntu mwindo azali la paix ezangi ye pona nini pona petit vide wana to komble yango nanu te banda tango wana tozali na biso bamitela ngano bapapa bamama tozali na tango oyo ya transition ya solo periode tozali yango ezali periode ya passe kasi ezalaka na yo na ngai nécessaire muntu mwindo alongwa wapi question na ngai na kopesaka yango mbala na mbala muntu mwindu alongwa wapi otali magorodo misatu bakaina nganga tata na mama bato amemaki mwana na bango pamba te bamwana ke te mwana na bango balokaka ye pamba te meso na ye malekaki libanda e bango moko basala kumitela te bele mokolo oyo nganga kisi akamati décision allez tika toka matatalatala bovwana na bawana bobimisa miso na bino penza bofikise ngai yawa me ntango na kubeta signal na ngai wana bofungula miso na bino ntango bamitalaki bango misatu tata na mama badécouvrir ke bango misatu miso na bango ezali kaka ndenge moko ezali ya kubima libanda moto mwindo alongwa wapi tozali kokende periode tozali na yango soko yango ezali te moyen ya kodiscerne na likambo ya kitoko na likambo ya mabe moyen ezali na yo te me ntango oyo bobandi komona batata na bamama totambola na bolingo totambola na mibeko totambola na misala na biso kolonga na biso ezali sur bato baseki biso bato basakanani biso bato balukili biso nzela ndenge na ndenge tina mokolo ma lelo kasi ndenge tolobi ete solo ekobongwanaka na yango lokuta te elokuta mpe ekobongwanaka solo te nzambe akozala satana te ni satana azala nzambe Naijangenda na jaliko mituna Soki mawana mai makosi late Ibota lindo na yatako bikisa Kino lelo lijaliko ndimelate Nikanga misena misala ya mabe Nibeko misala balingo likwaki Ojola kopinga nga ilitikite Bosoba ya mwindo ekosila te Naijangenda na jaliko mituna Soki mawana mai makosila te Ibota linga na yakako bikisa Kino lelo lijaliko ndimela te Nikanga misena misala ya mabe Nibeko misala balingo likwaki Ojola kopinga nga ilitikite Bosoba ya mwindo ekosila te Moino, moino Na peso likolo ya panga olikite
okangamisa na bisengo ya mokili oyo yeba yango te likosila kasi omwana na ngai ndimelanga okoka komona nkembo nalataka biso ozali komona lelo sepamba biye bijali kozela yo bileki kasi omwana na ngai ndimelanga okoka komona nkembo nalataka biso ozali komona lelo sepamba biye bijali kozela yo bileki moindo napesa likolo ya pamba olingi te okangamisa na bisengo ya mokili oyo yeba yango te likosila kasi omwana na ngai ndimelanga okoka komona nkembo nalataka biso ozali komona lelo sepamba biye bijali kozela yo bileki kasi omwana na ngai ndimelanga okoka komona nkembo nalataka biso ozali komona lelo sepamba biye bijali kozela yo bileki moindo napesa likolo ya pamba olingi te okangamise na bisengo ya mokili oyo yeba yango pe likosila kasi omwana na ngai ndimelanga okoka komona nkembo nalataka biso ozali komona lelo sepamba biye bijali kozela yo bileki kasi omwana na ngai ndimelanga okoka komona nkembo nalataka biso ozali komona lelo sepamba biye bijali kozela yo bileki batata bamama balingami kati na nkolo ndenge tolobaki batémoignage ezali ebele na mayema tali bonsomi ndenge tolobaki oyo papa Diangenda alobeli nani moto asalaki nyonso po te tozwa bonsomi na kati na mokili mwa biso toyebaka yango tobosani ye tolanda moko oyo azali nzeneneke na makambo maye papa Diangenda asalaki mpona bozwi bonsomi bwa biso ye azali papa Jean Kalamvula Kuvulama chauffeur ya papa Diangenda Kontima uta 1955 tolanda maye oyo amonaki na miso na ye balobeli ete kasi amoni ayoki na matoi na ye tolanda papa Kalamvula Kuvulama. Un certain jour, c'était le 2 janvier. Avant le 2 janvier, M. Kassavubu a contacté papa pour nous colloquer. Tolingu senga kimpanza. Mais papa, tozana mindukite. Tozana ba jeunesse abakiste. Mais minduke zalité. Alors, Mundele Mokoye a salué ce arrangement. Par le canal, il y a Congo, donc il faut traverser le Congo, parce que M. Kassavubu a en contact avec l'abbé Youlou. Mais Mundele on a yé a salué arrangement. Donc, avec Senga, papa, on peut pas que solo là. Papa, to kota kina voiture ya tata mpanzo wana, pona ukene njili. Kota Sainte-Thérèse. Jusqu'à présent, nous connaissons le baboye, na yebi place to telemaki, na yebi nzela papa landaki, nanda wakena okota. Ezalaki, ye papa, Monsieur Kassavubu, tata Ngonda Samuel, tata Mansianga Georges, ngai na tata Waku, Etienne. Oncle ya mwana to ben karai wazana kimbenseke donc to keneki biso mutoba ngai na papa na tata Etienne na tata Ngonda Samuel tuzaki fati moko Monsieur Mansanga Georges na Monsieur Kassavubu na Mundele wana bazaki na fati mususu ezaki fati mimbale to kei to kangi papa kiti bakei okoti na ngari na ndako ya batolo basalaki yango na batolo ya batono ya mama moko oyebi mboka soko bazotongo sika ntango wana
batolo mangara basalaki ya batolo nde kuna msekasaba kana kutuna papa mutamuntu tulimusenga kimpwanza metuzana mbongo te yo na baki ntwadiste soko sengi endi kutaba ko pesa pasa bazoji kula papa mingi soko sengi bako pesa mbongo mundelo yo mwena vande awa ye mutu asali ba arrangement pona tusuma ba minduki mebiso mbongo zate sutu sengi mbongo babezi bako yoka mindele bako yoka tibitu so senga mbongo pona kusoma minduki ekozala mabe me yo soko sengi te tuzana eloga kusala bako pesa mbongo tukuzwa ndi tukusuma minduki papa vandi kima moi quelques minutes tango sareka botika kana kino lala mundela tuni musika sabu mais qu'est-ce qu'elle a dit musika sabu ba yebisiye alors mais moi je pars demain comment me dit de dormir encore comment est-ce que moi demain obligatoirement je dois rentrer musika sabu na munoko na ya lobi tika yake ngolala parce que bakukuta na mtamuntu donc eza papa simukimbango mais papa eloko ni asengaki bopesa nga lettre boprépare bopesa ngai nakende nango bapesi lettre na papa tozongi na ndako le 3 wana ezalaki le 2 bakozwa lettre Le 2 janvier le 2 janvier 1959. C'était un vendredi bakozwa lettre papa lobi bokeno lettre ngana zo sabino ko kende pa musu c'était directement pour nous tika pa gouverneur mais muta muntu ko tika la lettre ndengi nini bitu to zene lokote batu wana tamba ko yoka tebitu sengende pana se mitu kusira papa lobi bozo bi mananda ko nangai directement ko tika lettre le samedi papa traversait na Brazzaville c'était le 3 batu lettre ba ko tika directement le même 3 samedi papa traversait na Brazzaville. Et le 4 janvier, makamoko yewana na rond-point Victoire. Ah, babej ba monite makamo yekwe ezali mutu musumu ta provoquer ngote diangenda kaka donc fuba luka diangenda. Basali tout kuluka na cité ba yena ndako combien de fois mpana kuluka papa zate. Mundele ne tango komi na bureau na oye komi fonction publique parce que bureau ne zaki kuna akokuta papa vandi. Alors mais qu'est-ce que vous faites ici? Papa le mieux. C'est un jour de travail, je suis venu travailler. On est là, il y a un téléphone au gouverneur qui est dans les awa. C'est vrai ça, c'est vrai, il y a dans les awa. Si papa le mieux. Les hommes qui ont musala, na tika musala te, il y a un musala. Donc, l'électricité papa a participé à ma campagne d'indépendance. Donc, vraiment, il était le cerveau moteur. Monsieur Kasavubu azalaki ami à papa bazoko kenena na vélo bisuntu na quartier tozoko be mwendundu pa kipembe bitu zakina Libaya 3 yeye zakina Ikelemba numéro 1 donc bayimanga na papa Monsieur Kasavubu tango asengi makamani indépendance. Il était recherché par Luka qui est mingi na babej pour babomaye. Mais papa le bagana yeko banga te. Tata zanayo. Et fait moko et les gars na museka sabubu. Il fallait papa bongisa museka sabubu. Mais amoni na ndako moyen zalaki te pona batu bana na batu bazoko ya ba visite, il fallait abima. Parce que même dans mon canal Nzambe, Batunion sur le sol Nzambe, presque, Nissan Moscow bimi à Keto, Kobonde, la touristique, ne Tatanzama comme à Kobimelaye, pour la Kobonsaye, tout ça. Monsieur Kassavou, Ezaki, papa Bongsaye. Alors, il faut abima, pendant que les basaïs. Ma bête, Bazaki, comme M. Kassavou, parce que bayebi agokene soit un petit porteur ou bien il faut qu'il n'a pas route parce que M. Kassavou azaki na nzela mibale agokene rete soko kaka nzela wana te alors na mintende esika pompe essence ezali ezaki barrage ezalaki wana où il y avait que de commandants belges militaires belges donc batiaki militaire congolais te tango wana congolais actuel zaïrois mais ba belge kaka ba commando
mpona koluka kasavubu parce que bamoni bakangi e nakusunelika moko na bosane na nsima mise kasavu ntango azosala biloko wana awa ndandaka mfumu ndongo mama mfumu ndongo adeplasaki na chambre ayaki na chambre soko boyebaki ntango ndako ne ezalaki chambre papa nkuntu azolala papa nkuruntu mama mfumu ndongo adeplasaki mise kasavu apasse 3 nuits awa na ndako ya papa lalaki awa na ndako c'est comme la be yulu na ndako ya papa mfumu ndongo na be yulu alalaki 3 jours awa ezali te bayebisi nga te misi kasavu ntango azokoya ngai nazokomona bakolaborateur mpenza misi kasavubu bayaki koboya na songisongi ya bato me batata nkanza nde bato bazalaki kosoutenir tata kasavubu me lokola toza na systeme koyela ngai kasi oyo kuna te nde esika yo kokabola bango mpona kokende bazaire kokende ezalaki ngo malamu oyebi avant okoma na pompe essence na mintene na se wana soko olongi esika baye kosala cimetière mais okama te nani wana nzela eza tout droit fo mona bato baza kuna na mosika bamoni te barage ezali monsieur kasavu alenge alobi cette fois-ci je suis arrêté fo mona akangama kaka papa alobi monsieur kasavu komona pasi te mais ntango tokokoma kuna moto aloba te bino nyonso bobana tranquille alors mais papa mais vous m'avez trahi c'est fini moi je suis arrêté papa alobi mais nyonso nasali na yo oyebango lisusu te monsieur kasavubu tellement azalaki na nkitiki mingi kobanga mingi amonaki kaka ifo nakangama papa alobi na ye koloba eloko te wana tranquille mais soki tokomi wana moto abima te kokoma na barage papa afungoli porte akiti mondele ntango amoneka papa apesi papa salut monsieur Sophie, comment ça va et à la maison ça va où est-ce que vous partez papa lobi na kia wana kazangulu kotela mutamaladi samba tuna banani batu bazana orke tenza na papa kasavubu mutu mususo kubosa na kasavubu te mais sika skoyo jamais ba se rendre compte que na voiture batu mususu bazali ba monika ka papa yemoko balobi kene malamu bafungoli barrage papa leki papa suka kina kasavubu te oyebi na luzumu avant que descendre monter le zoom cimetière moko eza wana à droite soko longo pa boya à droite nde voiture côté na zamba eza voiture ngai kala mvula ya ngai ngam na memaki te mais muntu amemaki azaki na vola tata Luvanga Ferdinand mebeza ye muntu azaki na vola voiture côté papa bakesika na musika saba mongisi sili au retour na même intende musika saba abosa ni te alega kiawa papa le nous avons passé par ici mais c'est fini donc à Bossane n'était balega qui doit soir a commis papa Kiti denga salaki batuni mais bayibisa ki biso to kenena na kazangulu pona kotala batamada oui et comment a bazama bien a fond le barrage papa leki et l'accident papa azaki mutamukine na bisote bakonzi mingi to yebi o bazaki koyana papa baya na moi baya na butu to yebango parce que nazoko vana na papa il y a des fois jusqu'à 22h même 2h30 du matin 3h même 3h du matin donc to yebi bat mais balobaka rien n'est prophète dans son pays bat ba yebi papa te ndenge ba juif balobaki ba yebi nkolo Yesu te mwana nzambe ndenge bazolo ba bat balobi yange na nzambe te mutu tozo fuka na mutu mais tout ce par les lois surtout aboyé grâce à papa d'Angena qu'on le veut ou pas tous les alliés pour la papa d'Angena pour ne pas prendre du temps je m'excuse beaucoup même pour l'indépendance mutunini ayako yebisa ngai na zano vivant lelo na ebite lobby ayako yebisa te ngai mna participer kim pona cotisation to sala kim pona kufuta maître croquet ngana ngina mona nani mutu wana bonga to bimisa mikanda papa pesa kimbongo bongo yabi msawe ba yepe pesa kimbongo porque croquet tango yaki mutu pesa kimbongo papa ngina kuntima izaka mutu ya boni combien mbala liboso tango ba yeba lobby maître croquet ye tozana mbongo te ya kufuta bakisi batu bayaki papa koti na ndako 450 na mbongo tangwana
lelo soko to senga intérêt gouverneur ni ko futa biso 450 côté à pesi basali décharge mikane zabi le lendemain ba ye ya dio makangami depuis akota ki bolo bakubi misete suka mbongo ezalite combien 450 papa zongi na ndako na chambre akamti mbongo apesi donc ce qui fait 900 n'attend ya lelo namu takufutango mais tout ce qu'il avait fait les gens bakamti papa muyibi na balabala mkuta legate mais biso yibite papa zali nzambe aza mutu ya mukilo te soka zaki mutu mwa kilo yo ndeka kusabilo kwa na te lokola ye ayaki mpona kote ya pe kobikisa papa Diangenda Kontima azali komituna ntango nyonso mpona nini moto mwindu azali kososola te mpasi oyo ezali na moto mwindu ezali kaka na Zaire te kasi na Afrique mobimba ezali na bokono esengeli nini esengeli baye batambusi ya Afrique to batambusi ya kati ya mokili mwa biso mwa Zaire bakoka kosangana baloba liloba moko batalela oyo akoki kobikisa mokili to mboka na biso ya Zaire nde na yango tosengi na bino bolanda lisusu maloba maye papa Diangenda Kontima alobaka na le 1er décembre 1991 na centre d'accueil oyo ndenge nazali komonaka baninga maoyo malobaka biso ntango esi eleki mango oyo na bakomonana tokovivre mondimi ya papa Simoki Mbangu solo otolami bafingi yo bamoni oyo eloko pamba kasi tambula na mibeko kubanga na yo te tambula na bolingo tozali kokende etekali moke tokono kokutana na balabala oyo ndenge napesaka bino lesese ndenge napesaka bino vendo tongana lota kitako tozalaki na mobembo na biso na kunzulu mai matondake entre Kinshasa et Brazza moya komanda lisusu bamisi na ibite soko boyibi ndo toanda totala kaka coin ya pont wana esika yango ezali nalobelaka yango mpe awa na kati na centre kaka moto nyonso ayo awa alobi ete Zaire ezali paradis balobi na mokonzi na biso soko bino bozali na maladi awa toute l'Afrique est malade mais tokoyiba ntina te nakokaki moto amuti ya Senegal oyo yayaki ye mpe alobaki soko bino bozali na maladi awa biso nyonso na kati na Afrique tozali na maladi mais tozali kokalkule importance na maloba wana te au lieu toétudie yango omoye te tobeti maboko esili bamerike baye koloba na biso batelamaki mpe kaka awa na biso balobi ete l'Afrique ezali paradis terrestre balobi na mokonzi na biso ete yo ozali kotambolisa paradis terrestre eske biso bato tokokaki likambo wana ekotelaka biso na kati na motima epesa biso mwa raisonnement toyiba mpona nde babengi biso na mboka oyo nde paradis terrestre sikasika awa ebien nayibi te esika tozali kokendaka pamba te tobosani l'essentiel tokamate makambo pamba oyo totina mabenga na biso tala mpasi ezali kaka awa na kati na Zaire te ezali kaka na Congo te ou bien na Angola toute l'Afrique est réellement malade soko mokonzi nyonso to ya Afrique bakamata initiative bavanda esika moko likambo nini eza kotongisa biso boye baluka nzela nde bakokotia barrière meme wana kati na mokili mwa biso soko bato wana minene bavanda esika moko balobi ete me likambo nini eza kotongisa biso baluka nzela balongola likambo wana nde
otambwisa mokili tala bosoba na yo na poso moindo otokuki te okoki kozala mayele te mawa nakomana na yo na poso mwindo kwete oponamaka otambwisa mokili tala bosoba na yo na poso moindo otokuki te okoki kozala mayele te mawa nakomana na yo na poso mwindo kwete oponamaka otambwisa mokili tala bosoba na yo na poso moindo otokuki te okoki kozala mayele te mawa nakomana na yo na poso mwindo kwete oponamaka otambwisa mokili tala bosoba na yo na poso moindo otokuki te okoki kozala mayele te. ndenge mpe tolobaki témoignage ezali kokoba nde tokoyoka lisusu témoignage ya papa elebe kapalai na oyo etali papa diangenda kontima na maye amoni na miso na ye maye mpe mazali kosalema na mboka na biso na ntango oyo tolanda papa elebe kapalai. Papa alakaki ngai que tokosala voyage na ye, c'était en 1982. 1982. Na memaki nazalaki na passeport na ngai na 1982 na ngai na voyager na longwa na Zaïre. Kasi papa lobi na ngai mon fils tokosala voyage ngai na yo elongo en 1982. Et ce voyage avec lui, je n'ai pu le faire. Et ça l'a mis en 1992, exactement 12 ans. 10 ans, pardon, 10 ans. 1982, 1992, 10 ans exactement. Mais Ayeko Yebisangai, la veille, il y a voyage, Ayebisingarobi, mon fils, le voyage que nous allons effectuer est un voyage spirituel. Donc, papa azali molimo ya solo alati nzoto kasi biso tozali kobosana tobosani mingi kazali molimo alakaki ngai te tokosala voyage en 1982 apesi ngai mobeko alobi mon fils nalingi komona yo ozala orgueilleux te et mobeko ya orgueil na pesi yo soko na zwi yo na lolendo ngai na yo tokokabwana ayebisi ngai bamakambo wana na mboka na biso tobosanaki koluka nzambe e nzambe bakolukaka dans le vide te il y a un repère na biso ezali ete tata nzambe atindaki nkolo Yesu atindi na kati na mokili na biso tozalaki na kati na boombo atindi tata Simon Kimbangu et tata Simon Kimbangu apesi biso bilaka ya bonzomi tozwaki indépendance politique. Maintenant tokomi 70 ans après tozali kokota dans un autre processus, d'autant plus que tomoni ba tremblement de terre, tomoni ba guerre nation contre nation, tomoni retour ya Israël na Palestine, tomoni pe prolifération ya ba mangomba, tomoni ba maladie locale la sida. Tous les chrétiens disent que nous sommes au temps de la fin. Nakanzi papa journaliste Zandengwana. Et bien tant tokomi en 1991, tokomi pe à l'époque du changement dans notre pays. Donc c'était bien indiqué que à partir de ce repère, Papa Simon Kimbangu, nous puissions être branchés sur le Seigneur Jésus-Christ, le véritable, vivant. De telle manière que Mboka Nabiso, Yemoko Nzambe, Akoka Kotambolisa Biso. Mais nous avons préféré nous confier aux hommes. Mais rien n'est perdu. Et ce n'est pas trop tard.
Si nous revenons à notre Dieu, donc j'ose croire, tu réhabilité Papa Simon Kimbangu. C'est vrai, mais j'ose croire que maintenant, Papa Diangué Nakontima à cause de la réhabilité. Même s'il n'est pas réhabilité aujourd'hui, tôt ou tard, il sera réhabilité par les événements qui ont été annoncés par lui-même. Quand ces événements vont s'accomplir, il sera réhabilité. On n'a pas besoin de débat, mais ça sera évident le moment venu. Balinga mikati nankolo nenge tolobeli yango bolandi émission komana na banzembo na ba témoignage na maloba ya Papa Diangué Nakontima ye alingi nini esengeli maye tozali koyoka tokoka kobomba pe tosalela yango soki tolingi penza changement tobonga tosepela na kati na mokili mwa biso to na kati na continent na biso po te passe esila ezali epai mosusu te ezali be na maboko na ye ye Papa Diangué Nakontima tokoloba azali wapi ndeko na ye Papa Dialungwana Kiangani azali wana bazali mutu moko bango misato ndenge tolobelaki na émission na biso ya spécial 17 mars oyo tosalaki mpona papa kisoloke lukelo mwana liboso Papa Simon Kimbangu. Lelo tosali spécial 22 mars ya kobotama ya Papa Diangué Nakontima maye oyo toyoki na banza bokosimba yango mpe bokosalela yango nde na yango batata mpe bamama tozongisi matondo mingi na patience oyo bozalaki na yango mpona kolanda biso bisika biye bino bozali nde totombeli bino mapamboli na kati na mabota na bino émission eye ebongisamaki mpe epesamaki na ngai wa bino ndeko Nzau Ngoma wa Gaza Gabriel nzokande na bililingi to na kamera ezali nde Papa Jean Tati Dibozabidi na montage nde tozali na wabiso ndeko Edgar Vayemba na yango ndenge tolobaki mapamboli ya Tata Nzambe Nkolo Yeso Papa Simon Kimbangu mazala okati ya mabota na bino na nkombo ya Tata Mwana pe Molimo Santo amen. Yeah.
na kombota mon appel mo santu tonto banda programme na biso mais avant to banda programme to pesa bino ba différents points to développer na journal lelo après cantique d'ouverture na cantique na prière d'ouverture to landa méditation papier les ba au pesa biso na ma méditation to landa allocution et à président et comité préparatoire et mutuel. Après ça, tu as lecture, il y a acte constitutif, il y a mutuelle, maman mouille assistance. 6e point, installation et bureau et assemblée générale. Après installation et bureau, tu as un mot, il y a président et assemblée générale, tu as ça. 8e point, tu as la proposition et président, et vice-président et comité de gestion et mutuelle. Et enfin, tu as communiqué divers, tu as invité assistance au Kennedy Banda pour moi cocktail. Donc, tu as pas bamona a opération nzemba ouverture pour banda programme na biso. Si Nzambi ukansila muki mwana kyame. Si Nzambi 1 2. Si Nzambi ukansila muki mwana kyame. Telame se salu kyango nzambi. Si Nzambi ukansila muki mwana kyame. Telame se salu kyango nzambi. Tusadile salu kyanza mukeleka. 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 Tusadile salu kyanzambi mukeleka. Enzambi ma mpasi twavuluzwa. Tusadile salu kyanzambi mukeleka. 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 Tusadile salu kyanzambi mukeleka. Enzambi mba mpasi twavuluzwa. Na kombo na Nzambe tata mwana pe tata molimo santo. Ya liboso ni tokoloba epai na oyo ozangi koyeba papa kosangana tosili kosangana kati na esika oyo yo oyebi ntina na yango ezali na kati ya mutualité oyo tosili kobongisa mpo na ntina maladi te mpo na liwa te ezali mpo na amphithéâtre papa osunga biso otambulisa biso tosengi kimia na banzoto mpe na milimo na biso tosengi mpe kimia kati na mokili mobimba papa ni tokoloba no ozangi koyeba papa sike tokoka kotambwisa biso kati na esika oyo ebandela programme na so mpe suka nango na kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu amen. Méditation na biso tokotire yango na livre ya Actes des Apôtres chapitre 4 tokobana na verset 29 jusqu'au 33. Tobani kotanga na nkombo na tata mwana tata molimo santu. Tout en commun. La multitude de ceux qui étaient devenus croyants n'avaient qu'un cœur et qu'une âme. Et nul ne considérait comme sa propriété l'un quelconque de ses biens. Au contraire, ils mettaient tout en commun. Une grande puissance marquant les témoignages rendus par les apôtres à la résurrection du Seigneur Jésus-Christ. Et une grande grâce était à l'œuvre chez eux tous. Nul parmi eux n'était indigent,
En effet, ceux qui se trouvaient possesseurs de terrains et de maisons les vendaient, apportaient le prix des biens qu'ils avaient cédés et les déposaient aux pieds des apôtres. Chacun en recevait une part selon ce besoin. Comme on a nzambe tata mwana tata molio mosambe totangi mokana na yo abo moi ezali liloba na yo tolingi tosala méditation tobengi yo otambolisa biso ebandeli mpe kino suka ozala na biso banso na nkombo na yo nzambe tata nkolo biso tata molio mosambe amen. Na nkombo na nzambe tata mwana tata molio mosambe ezali méditation moko ezali brève na passage biso totangi ezali misala na bantoma verset mibale e attirer attention na biso baoyo nyonso to bandimelaki nkolo Yesu bazalaki motema moko e molimo moko bazalaki ebele kasi bazalaki motema moko lisanga na bana na nzambe bakoki kozala mitema mibale misato te motema moko e likambo ya mibale e atire attention na biso bango nyonso tu mobola na kati na bango azalaki te mobola na kati na bango azalaki te au contraire boye bazalaki na biloko bakoya bakotia yango ensemble bongo bakokabola yango suivant les besoins de chacun balobi bato wana bayekoli na nkolo bazalaki na grâce moko ya ndenge mosusu nguya ezalaki kosala kati na bango biso tozali komituna ya solo mokana na nzambe par ailleurs elobi na biso ete na ntango na suka masumu ekoleka mingi bato bakozala lisusu na bolingo te bakozala lisusu na charité te biso baoyo nyonso tu tondimeli nkolo Yesu tozali kotanga na kati ya baprofesi tomoni guerre première guerre, deuxième guerre mondiale. Tomoni ba tremblement de terre, tomoni communisme, tomoni exode ya bajuif na Palestine. Ma bilaka wana nyos tomoni yango. E biso nyonso tu tolobi ke tozali solo na tango na suka. E na tango na suka eloba miete charité ekozala na batu te parce que batu bakozala batu ya koyinana ya kokabwana mposa na mbongo. Koto moninga akofunda moninga na ye mususu bokabwane kozala mingi enkolo Yesu ajouté baskandale kozanga te me mabe na mpasi mawana oyo akozala auteur ya scandale. Donc soki totali mokili na biso mobimba ndenge biso tozali vraiment ekomi mokili ya baskandale ndenge na ndenge na Zaire kaka te mokili mobimba. Soki totali na kati na mokili ya solo bolingo ezali lisusu te na kati na mokili kasi interpellation eyeli biso na mpokwa ya lelo na ntango oyo bato bazali koloba ete tozali na ntango na suka ezali suka na mabe to suka na ekeke na minei kasi ezali nde ebandeli mpe ya ekeke ya esengo oyo babenge 1000 génération oyo nzambe ati bolimbisi na ye na kati nkolo Yesu akokisi elaka moko ya monene kati na mokili tata molimo mosantu alali tolo na kombo na nkolo Yesu bibebebisekwe ebonsono batamoli bakufa miso bamoni nguya ya kosakana te emonanaki grâce moko
makambo moko ya kitoko bango nyonso to bazalaki na motema moko. Na motema moko oyo bazalaki na yango bamemaki ekulusu bakendaki na relégation. Na motema moko bazalaki na yango tozwi bonzomi bilaka nyonso tata Simon Kimbangu apesaki ye emonani. Na motema moko oyo bazalaki na yango bolingo 56 tomoni mbuma na yango oyo biso nyonso to lelo mpe korale mobimba ezali na nkombo ya bolingo 56 ezalaki bolingo moko ya ndenge mosusu engomba ezalaki kobiama makintwati bato ya motema moko bato ya lisanga moko biloko nyonso to ezalaki na ebandeli bazalaki kotia yango na ensemble oyo azali na eloko oyo amemi oyo azali na eloko oyo amemi lingomba na biso etongami kobele na ndenge wana bamama batata kasi ndenge bakolobaka soki bato bazali kotambola à un certain moment il faut vous arrêter pour que mosala nano examen de conscience bolingo ebandaki na biso depuis 1921 depuis 1956 bolingo yango ekomisi biso lingomba ezalaki en clandestinité lingomba na biso elimi etamboli na Zaïre na Congo na Angola etamboli mokili mobimba etozwi mpe indépendance Afrique mobimba na mokolo mwa lelo biso nyonso tu tozali indépendant mais bilaka na Nzambe esili te papa apesaki biso likambo moko ya kitoko arapele biso alobi mpo ete biso tolonga malamu tozala na bolingo malamu tozala na mibeko malamu tozala na misala mais atikaki kotia yango lokola slogan te apesi biso ndenge ete tosalaka bamitualité pourquoi ayebaki ete na ntango na suka tozali kokende mpasi ekozala mpasi ekozala lolenge tozali kovivre yango na mokolo mwa lelo na kati na mboka na biso motona yango oyo ekozala na biso banda lelo ti kino tozali kokende pourquoi kati na biso déséquilibre ekoti makasi okomona epai mosusu oyebalinga mosusu akoki kolia komela akoki kozala na bilamba elongobani akoki kozala sur le plan matériel azali na mwa malamu kasi akote na ye ebele na baninga mpe bazali na kati na mpasi déséquilibre wana ezali na kati na biso lolenge nini parce que na mokala na Nzambe elobi ete na kati na bango émission azalaki te donc mobola azalaki kati na bango te kasi tokonse mpe toyaki mpenza soki opose ye mwa baquestion mike mike ya école primaire ntango mosusu ekozala nde mwa mpasi a répondre tomekana kozongisa bolingo na escalier oyo Jean Baptiste na papa atike biso yango na lettre circulaire nakanisi na 1997 to biso tobandi elefo ezala ane ya efo totia makambo wana en pratique si nous tenons à changer physionomie ezala lisusu kaka slogan te papa tikaki biso bolingo libeko misala non eske na ndako moyo ya bakaba balobi koboya mozalani na yo te eske na ndako moyo ya bakaba eske na ndako no ekopesa moto aye kotala yo eloko olia ya moke biso toloba bolingo ya 56 mais soki tozoki escalier wana te ndenge nini bakoyebela biso ete tozali babeli parce que mokala na Nzambe kuna elobi la multitude de ceux qui avaient cru n'avaient qu'un seul cœur soki na kati na biso mosusu azali moto monene azali na mosusu moto moke mosusu azali komonana moto na lokumu mosusu moto na lokumu te soki bokeseni wana tozali kokolisa yango tozali nde kokolisa mabe
na ndenge wana bakoyeba te ke biso tozali bana mokili na biso ekomi na mpasi. Donc bamama batata kola nzembo moko bayembaka nayebi yango malamu malamu te. Banda lobi nazalaki kosepela mingi koyemba nzembo yango mpe na kosilisa wana. Fungola ya likolo ezali na yo, ezali na motema na yo. Fungola ya likolo ezali na yo, ezali na motema na yo. Soki olingi kokota otuna motema na yo. Soki olingi kokota ozalaka na bolingo. Fungola ya likolo ezali na yo, ezali na motema na yo. Bamama batata ya solo ntango na kala biso tozala kaka na image wana. Nkolo Yesu atikaki fungola, atikaki fungola, oui atikaki fungola. Kasi uta tata Molimo Mosantu aya alata nzoto, fungola wana ezali na kati na motema ya moko na biso. Asi akabola fungola wana ezali na kati na motema ya moko na biso. Lokola ete mibeko ezali lesoso libanda te, mibeko esi ekomama na kati na motema ya moko na biso. Moko na biso anituna lelo le 3 février tokoka komitona. Eske na kati na motema na ngai nalingi ya solo mpenza ndeko na ngai mon voisin bandeko na ngai na kati na lisanga na lingomba, bandeko na ngai na kati na mosala, eske nazali na bolingo? Eske nazali ko tokamata exemple moko tango balobi ifo tosalisa baninga bazali kuna na bituma na est. Je vous assure bilamba ekotaki na centre koka moi n'évitez soko 50 sacs. Mais je me suis posé cette question, est-ce que parmi nous awa biso tozali awa bato bazali na mposa ete bazwa lisalisi bazali? Et pourquoi est-ce que biso tokoluka kosalisa baninga kaka soko événement ezali nde tosali mobilisation, alors que mobilisation ya kosalisa baninga il faut ezala permanence na kati na biso. Amama batata likambo na tata nzambe ekozalaka elaka na elaka. Je me rappelle en 1958 mokonzi ya mboka na biso papa apesaki ye elaka. 1958 apesi ye elaka. Na ntango wana apesaki elaka ete yo kozala mokonzi tokomi nano indépendant te. 1958 ozwi nano indépendance te. Donc situation ezalaki moyo okamata prophétie wana otia yango na place ezalaki solo mpasi. Kasi 7 ans après likambo wana esalamaki, nzambe akosaka te. Na 1990 pardon, papa apesi biso elaka moko ya monene na matali mayo. Alobi bakoya kosimba elamba na yo kimbambiso bakoloba mema biso epai na bino toyoki ete nzambe azali na bino elongo. Ntango papa azali koloba ndenge wana ezalaki difficile prophétie wana en 1990 parce que tala ndenge ba évangélistes internationaux ba délivrance ya Zaïre on a vécu ba CNS vraiment mboka na biso ekoti na ba convulsion moko ya makasi. Mais lelo tokomi na 1997 mboka na biso ya solo toza na mpasi. On ne voit plus les pasteurs internationaux venir délivrer les Zaïre. Donc 7 ans ekoki. Et na mokolo malelo le 3 février ezali pe date moko symbolique dans la mesure où carte ya Afrique ebimaki na nkama. Et comme na biso interpellation.
tata nzambe akamati yo kimbangisto apeso promesse solennelle bongisa Zaïre, bongisa Afrique, bongisa mokili mobimba. Comment est-ce que yoko bongisa Zaïre, Afrique, mokili mobimba si vous êtes incapable d'aimer votre propre femme, votre propre mari, vos propres enfants? Batu bozali na bango na chorale, batu bozali na bango na lingomba. Si vous êtes incapable d'aimer ceux avec qui vous travaillez, comment est-ce que yo oko transformer mokili? C'est un époque. Mais oko transformer en ndengeni. Parce que l'administration céleste, fonctionnement, mode et fonctionnement ya bokonzi na nzambe, c'est l'amour. Et j'allais ma décision va bikité, non? Le mode de fonctionnement, il y a beaucoup de Nzambe et Zali Bolingo. Mais fondation, base, il y a beaucoup de Nzambe et Zali Mibek. Pongouya, il y a beaucoup de Nzambe et Zali Nakat Namibek. Mais il fonctionne, mode et fonctionnement, il y a royaume, il y a Tata Nzambe et Zali Bolingo. Maintenant, 7 ans et coquille. Oyo papa alobaki bakosimba elamba na yo. En ce moment-là, c'était impensable que tous ces évangélistes internationaux, tous ces gens qui, tous ces Makamo et Monani, que ces gens-là puissent venir vers nous. Non. Mais et pourtant, Nzambe a repos sakate. Et la canne Nzambe comment on a, c'est kaboye, bato bakoya. Mais oko fonctionner ndenge nini soko zani bolingo. A maman batata. Tous avaient un même cœur. Ils sont sondenge tozali awa malamu banda lelo tozonga tozala motema moko. Kati na bango moto moko te azalaki indigent. Mobola azalaki te. Bango nyonso to bazalaki na eloko na bosepeli. Mobola azalaki te. Biso nyonso to ifu tozongisa bolingo de telle façon que kati na biso et Zalate que Kumbangiste Azaliawa, à côté de lui, il y a quelqu'un, comme on a scandale à Batuna Mokili. Le chauffeur qui conduit le patron crève de faim. Azali n'a vertige, n'a pas mangé. Et le patron est tout content d'être conduit par un chauffeur qui n'a pas mangé et tout. Ba disparité wana ezali na kati na mokili ekoki kozala na ndenge wana te epai na biso. Donc na mbula oyo biso tozali na mokolo mwa lelo biso tozali malamu biso nyonso tu tokoka kozonga escalier ya bolingo, escalier ya kosalisana, escalier ya kozala moto moko e na ndenge wana nde tokozwa elonga na nkombo na tata mwana molimo mosantu. Amen. Amen. Sola kukondolo akwei kutukile jawedi akwei kutukile jawedi sola kukondolo akwei kutukile jawedi sola
nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Excellences, chers papa et maman, distingués invités, frères et sœurs, permettez-moi avant toute chose de m'acquitter d'un agréable devoir, celui de vous souhaiter la bienvenue dans ce magnifique cadre qu'est la salle de conférence et de vous adresser nos salutations chrétiennes le meilleur. Nous nous empressons de vous exprimer nos sincères remerciements pour avoir accepté notre invitation en rehaussant de votre présence cette cérémonie de sortie officielle de notre mutuelle. 8 ans exactement, jour pour jour, depuis l'apparition de la carte d'Afrique sur les sols de la Nouvelle Jérusalem Nkamba, le 3 février 1989. Cet anniversaire mémorable réunit en ce jour la présente assemblée pour témoigner l'œuvre salvatrice de charité accomplie par notre vénérable Maman Marie Mwilu Kiawanga toute sa vie durant. Inspiré certes de cette pensée de Papa Diangué Nakuntima, nous citons « En aidant les autres, je m'aide moi-même ». Et suivant ces recommandations, selon lesquelles nous, kimbanguistes, devons créer des mutualités au sein de nos paroisses. Considérant les difficultés éprouvées dans notre vécu quotidien et les divers travaux que nous sommes appelés à entreprendre pour l'édification de notre Église et l'assainissement de notre milieu. Vu les traitements quelquefois indésirables et inadmissibles dont sont l'objet les visiteurs en séjour chez nous. Nous, kimbanguistes de la ville de Kinshasa, dont plutôt échantillon de la jeunesse kimbanguiste universelle, sommes amenés ces jours avec détermination à créer la mutuelle Mama Mwilu Assistance, en abrégé Mama, dont l'objectif est de perpétuer l'œuvre de charité de Mama Mwilu, épouse de Papa Simon Kimbangu, l'envoyé spécial du Christ. La Bible ne nous enseigne-t-elle pas qu'une foi sans œuvre est une foi morte? Confère Jacques 2, 14 à 26. Nous ne saurons terminer cette allocution sans toutefois vous réitérer nos remerciements pour votre disponibilité malgré vos multiples occupations. Que la paix et la grâce de notre Dieu soient avec vous. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Kimbanguiste Oye, Papa Oye, nous vous remercions. Tozo konyeka programme na biso sikoyo nde komi ntango ya kotanga acte constitutif ya mutuelle na biso ngai serviteur na bino na kotanga ngo. Acte constitutif de la mutuelle Mama Mwilu Assistance en abrégé MAMA. Préambule. Conformément aux vœux maintes fois exprimés par Papa Diangué Nakuntima, dont le souci majeur était l'organisation au sein de l'Église des mutualités nous permettant de parer aux difficultés matérielles qui seront les nôtres dans l'avenir. Nous, kimbanguistes habitant la ville de Kinshasa, le Zaïre, le Congo, l'Angola ainsi que tous les autres pays du monde, constatant les conditions déplorables d'accueil réservées à nos frères et sœurs kimbanguistes qui viennent de l'intérieur du pays ou de l'étranger, ainsi que la lenteur avec laquelle s'effectuent certains travaux de l'Église. Affirmant notre détermination de consolider notre unité en tant que fils et filles d'un même père et d'une même mère, en vue de promouvoir notre bien-être matériel, notre épanouissement moral et spirituel, soucieux de perpétuer l'œuvre de charité amorcée par Maman Mwilu Kiawanga, celle qui, à l'absence de son mari, 38 ans durant, accueillait tous ceux qui venaient en Nkamba pour chercher le salut en leur donnant la nourriture tant matérielle que spirituelle. Convaincu de la nécessité de mettre sur pied une mutualité pour rencontrer ainsi le vœu exprimé par Papa Diangué Nakuntima.
Conscients de nos responsabilités devant Dieu et devant les hommes, déclarons solennellement adopter le présent acte dont la teneur suit. Chapitre 1er. De la dénomination et du siège. Article 1er. Notre mutuelle est dénommée Mama Mwilu Assistance en abrégé MAMA. Article 2. Son siège se situe au centre d'accueil kimbanguiste de Kinshasa Kasavubu. Chapitre 2e. Des buts. Article 3. Le but de la mutuelle Mama Mwilu Assistance sont les suivants. Primo. Développer l'entraide entre les membres en cas de mariage, de naissance, de maladie ou de mort concernant personnellement ou concernant les membres de leur famille. Secondo, venir en aide aux nécessiteux, kimbanguistes ou non kimbanguistes, se trouvant dans des difficultés diverses. Tertio, annoncer la bonne nouvelle du salut, nous apportée par Papa Simo Kimbangu, par l'organisation des conférences et par la mise à la disposition du public des bandes audiovisuelles et documents leur permettant de comprendre l'œuvre du Saint-Esprit conformément à la Sainte Bible et aux principes directeurs de l'Église. Quarto, développer les travaux d'élevage et des champs dans nos différents centres agro-pastoraux. Quinto, participer activement aux travaux de construction de l'Église par des moyens matériels et financiers et surtout par la main-d'œuvre. Chapitre 3e, des membres. Article 4. La mutuelle MAMA est composée des membres sympathisants et des membres effectifs âgés au moins de 18 ans. Article 5. Et membres sympathisants, tout kimbanguiste ou non kimbanguiste qui manifeste un intérêt certain pour la mutuelle et qui participe régulièrement à ses activités. Le taux de sa participation financière n'est pas déterminé. Article 6. Et membre effectif, tout kimbanguiste baptisé, du Zaïre ou de l'étranger, signataire du présent acte. Article 7. Chaque membre effectif a l'obligation de verser régulièrement sa cotisation, hebdomadaire, bi-hebdomadaire ou mensuelle, dont le montant est déterminé et revu à la hausse ou à la baisse par l'Assemblée générale. Article 8. Seuls les membres effectifs ont droit à la carte des membres. Article 9. Pour devenir membre effectif, tout membre sympathisant qui adresse sa demande d'adhésion au secrétariat administratif de la mutuelle. Article 10. Le secrétariat administratif de la mutuelle examine toute demande d'adhésion et la soumet à la prochaine Assemblée générale ordinaire pour approbation. Article 11. Si l'Assemblée générale ne donne pas son avis, la demande est rejetée. Chapitre 5, 4e, des organes. Article 12. La mutuelle est composée de 2 organes, l'Assemblée générale et le comité de gestion. Section première, l'Assemblée générale. Article 13. L'Assemblée générale, c'est l'organe suprême de la mutuelle. Article 14. Le bureau de l'Assemblée générale comprend un président, un premier vice-président, un deuxième vice-président, un premier secrétaire rapporteur et un deuxième secrétaire rapporteur. Article 15. Les personnes susvisées sont élues pour un mandat de 2 ans renouvelable. Article 16. L'Assemblée générale examine toutes les questions relatives à la vie et au fonctionnement de la mutuelle. Article 17. Elle a pour mission de définir les options fondamentales de la mutuelle et de contrôler le comité de gestion. Article 18. L'Assemblée générale reçoit et étudie les rapports annuels du comité de gestion. Ces rapports comprennent un compte rendu des mesures que le comité de gestion a décidées ou prises. Article 19. Chaque membre de l'Assemblée générale dispose d'une voix. Article 20. Les décisions de l'Assemblée générale sont prises à la majorité des membres présents et votants. Article 21. L'Assemblée générale ordinaire se réunit de plein droit 2 fois par an. La première session s'ouvre le premier lundi du mois d'avril et la seconde le premier lundi du mois d'octobre. Article 22. L'Assemblée générale peut être convoquée en session extraordinaire par son président ou à la demande de la majorité des membres présents à la dernière Assemblée générale ordinaire. Dans ces cas, l'acte de convocation fixe l'ordre du jour de la session. Article 23. L'Assemblée générale ne siège valablement qu'à la majorité des membres présents à Kinshasa. Article 24.
L'Assemblée générale peut créer des services spécialisés qu'elle juge nécessaires à l'exercice de ses fonctions. Article 25. L'interpellation est le seul moyen de contrôle de l'Assemblée générale sur le comité de gestion. Article 26. L'organisation et le fonctionnement de l'Assemblée générale sont fixés par son règlement intérieur. Section 2e. Le comité de gestion. Article 27. Le comité de gestion est l'organe exécutif de la mutuelle. Il exécute les décisions de l'Assemblée générale. Il est pleinement responsable de la gestion quotidienne de la mutuelle et répond de celle-ci devant l'Assemblée générale. Il dispose des services ci-après. Le service d'assistance sociale, le service de soins et santé, l'intendance, le service administratif et financier, le service d'archives et documentation et le service des relations publiques. Article 28. Le comité de gestion comprend un président, un vice-président et le chef des services et leurs adjoints. Article 29. Le président et le vice-président sont élus par l'Assemblée générale. Les autres membres du comité de gestion sont désignés par le président et présentés à l'Assemblée générale pour approbation. Article 30. Le président du comité de gestion préside la réunion du comité. Les actes qu'il prend sont contresignés par les chefs de service chargés de leur exécution. Article 31. Le service d'assistance sociale enregistre tous les cas sociaux et en fait rapport au comité de gestion pour la recherche de solutions. Article 32. Les services de soins et santé a pour rôle de porter secours à tous ceux qui sont malades, qu'ils soient hospitalisés ou gardés à la maison. Article 33. L'intendant s'occupe de la gestion des biens matériels de la mutuelle. Article 34. Le service administratif et financier comprend un secrétaire administratif, un trésorier et un caissier. Article 35. Les secrétaires administratifs s'occupent de l'administration au sein de la mutuelle. C'est lui qui gère le personnel administratif de la mutuelle et qui garde tous les documents administratifs. Il est le rapporteur du comité de gestion et tient la liste complète de tous les membres de la mutuelle. Article 36. Les trésoriers contrôlent la gestion des finances de la mutuelle et les comptes de tous les services. C'est lui qui reçoit les différentes recettes et cotisations versées par les membres ou des tierces personnes. Après en avoir pris note, il le transmet au caissier pour le garder. Aucun mouvement de fonds ne peut se faire sans son autorisation. Article 37. Le service d'archives et documentation s'occupe de la conservation des documents mis à la disposition du public par la mutuelle. Documents à caractère scientifique, historique et religieux tels que les dépliants, revues, écrits, journaux, ouvrages et autres bandes audiovisuelles. Article 38. Le service des relations publiques est chargé de la prise de contact avec le monde extérieur en ce qui concerne l'organisation de certaines manifestations. Article 39. Les membres du comité de gestion sont réputés démissionnaires chaque fois que les fonctions du président du comité de gestion prennent fin. Article 40. Les fonctions des membres du comité de gestion sont incompatibles avec celles des membres de l'Assemblée générale. Toutefois, leur assistance aux sessions de l'Assemblée générale n'est pas interdite. Ils ont, si c'est nécessaire, droit à la parole pour certains éclaircissements. Article 41. Les chefs de service appliquent dans leur service le programme fixé et les décisions prises par l'Assemblée générale. Article 42. Ils organisent eux-mêmes leurs services. Article 42 plutôt. Le membre du comité de gestion, le mandat du comité de gestion est d'une année renouvelable. Chapitre 5e du patrimoine de la mutuelle. Article 43. Le patrimoine de la mutuelle est constitué de tous les avoirs de celle-ci. Les avoirs matériels et financiers de la mutuelle sont constitués de cotisations, apports volontaires, des dons des membres ou des tierces personnes et des recettes diverses. Article 45. Tout manquement aux dispositions du présent acte entraîne, selon le cas, à l'endroit du membre fautif, un avertissement ou une suspension à durée déterminée. Chapitre 7e de la dissolution. Article 46. Seule l'Assemblée générale peut dissoudre la mutuelle. Article 47. En cas de dissolution, les biens de la mutuelle reviendront en l'église kimbanguiste. Chapitre 8e de la révision du présent acte. Article 48. L'initiative de la révision du présent acte appartient à la majorité des membres de l'Assemblée générale présents à Kinshasa.
Article 49. Le présent acte entre en vigueur à la date de son adoption, fait à Kinshasa le 3 février 1997. Comme signataires, nous avons Papa Badi Kamedar, Papa Diasonama Bakula, Papa Bamona, Papa Bingo, Papa Bisadidi, Papa Diakanwa, Papa Biku, Papa Diasonama, Papa Diaiza, Papa Dingididi, Papa Elebe Kapalai, Papa Elenga Roger, Papa Ifambe, Papa Inkone, Papa Isaka, Papa Kalonga, Papa Kalusivikako, Papa Kelazani, Papa Diasinwa, Papa Kiangani, Papa Kimbi, Papa Kisabelo, Papa Kuyenga, Papa Likwa, Papa Likwa et jeune Likwa Pepe, Papa Loliki, Papa Lomboto. On en a un nombre de 87. C'est par ici que je termine mon allocution. Je vous remercie. Yes. Na bureau assemblée générale, tous en a 5 membres, tous en a président, tous en a premier vice-président, deuxième vice-président, tous en a premier secrétaire rapporteur, on a deuxième secrétaire rapporteur. Et si il y a président, tu réserves on a famille à papa. Moi, na moko, tu consulteur au CPLA, Zanabisse Longwe, Ndarofanda, Nazalwa, président de l'Assemblée générale. Na baposo etiraline de bateau na ba ofanda siko so boza d'accord na bon boko acclamer batire le roi bureau définitif de l'Assemblée générale na biso. Na ngo to bengi comme premier vice-président il y a Assemblée générale Papa Elebe Kapalai soko royo de siko ofanda. Jean-Claude, dans le comme deuxième vice-président, il y a Assemblée générale, Tobeni Papa Toto, le soir au les Caliboso, il y a au fond ici. Premier secrétaire rapporteur, tout ça papa Kimbi Jean-Claude. Alors au fan de au télé m'assemblée moni au bon fan de la semaine. Comme deuxième secrétaire rapporteur adjoint, tout ça la maman Fanny. Et si il y a les créations du bonsoir au Panda. De l'homme le plus élégant. Le premier candidat que certains d'entre vous ont déjà pu remarquer, Dr Liman.